24 heures de discussion à huis clos et encore des obstacles à la réouverture de la frontière entre les deux pays. L'une des conditions imposées lors du sommet d'aujourd'hui est que l'Ouganda mène dans un délai de 30 jours des enquêtes sur des mouvements rebelles rwandais qui auraient trouvé refuge dans le pays voisin. Le Rwanda a transmis à l'Ouganda une liste de personnes visées par ces allégations. Et si l'Ouganda prend toutes les mesures nécessaires pour y mettre fin, eh bien la frontière pourra rouvrir. Elle est fermée depuis 1 an côté rwandais. Le gouvernement déconseille à ses ressortissants de se rendre en Ouganda pour des questions de sécurité. Aujourd'hui, au poste frontière de Gatuna, où je me trouve, un lieu symbolique. Les deux pays ont également signé un traité d'extradition et c'est une première. Je rappelle que le Rwanda et l'Ouganda s'accusent de déstabilisation depuis de longs mois. Kigali reproche à son voisin d'emprisonner ses ressortissants et de soutenir des groupes rebelles. De l'autre côté, Kampala se plaint d'espionnage. Depuis janvier, les gestes de bonne volonté se sont quand même multipliés. 24 Rwandais ont été libérés par l'Ouganda. Combien de centres OECD qui ne sont pas encore inaugurés par le président? 42 centres de services. La Kinshasa à travers tout. Combien d'écoles OECD? Nous allons dans 153 écoles. 153 écoles ici. Combien de bacs de bacs? Nous allons dans 24 bacs. 24 bacs ici. Avant, il y en a. Combien de ponts? Les ponts, ils allaient plus d'une vingtaine. 20 ponts. Il y a un tas de vraiment beaucoup mettre la Félix Maman. Et ça simple. Les Congolais au centre de l'action de Félix Tshisekedi. Point barre. Pouvoir nyonso, comme nous sommes des démocrates, la critique faut que nous puisque quand il y a des faut te savoir. Là il y a mabé, là il y a malamu, tout dit bien. Mais n'ingite koyoka INC okoti makambo ya kofinga okoti sa fissure entre biso anda lelo naza kokubwaka mbela bana nyonso ya INC bayeba tozali famille na IDPS bana nyonso ya cash bayeba que tozali aujourd'hui en coalition avec FCC. Échec ya INC l'échec ya IDPS ya INC il y a cash que vous avez payé à FCC. C'est tout l'accent bolivien beaucoup. Mais avec les validés rebelles, vous avez un courage. Parce qu'il y a la mission Bakanisaka Bango Bazali, Angelo, Bamsou Bazali Bazali. Parce que tout ça va se monter. Oui. Tolingana, Bolingo et les Kinyons, l'amour. Nazali kwebisa bande kunyos oba kozala na libande ya mboka na bo bazali yao. Que ce qui va moni biso tozolo bandenge tozolo ba. Eza na motif moko impurité. Eza pona amour ya mboka. Nalobaki que si ya ko découvrir des choses horribles. Congolais nyonso ko kanga monoko te. Même ba wo lelo ozomona bazole kana ba télévision bazo finga. Et comme na moment moko bebiseka kenda lobina okenete. Ko finga komo kitakuto aza ko bisonga na okenete. Pona nini ako comprendre que bato bazo tinda ye ba bomeli ye mboka na ye. Sango avant na kotela nini na yo. Oyebi au départ tout ça comme on a bato poto ndire bazali baza ko exagérer. Bande kwa na bazaki na avance ya information ba diaspora oyo biso parfois tozalaki nango te mais tozo comprendre bango te logique bazaki nango sincèrement biso batozali aho il faut tout le monde na bande kwa nete balimbisa biso faut senga ba diaspora pardon. Oui. Puisque les rois ne sont tous comprendre bangote. Sango
mboka ezalaka na peuple babengi Cameroun eza mboka bato baza kuna banani Camerounais biso pe toza na mboka kaka moko pas deux Congo démocratique et nous sommes des Congolais loba mwe mutu aza na mboka mibale ndia kozo société puisque yayebi qu'en fin de compte ce n'est pas mon pays mais ce que c'est que mutu aza Congolais apesi biso matoyi éveil patriotique ya muna 5000 salaire mibali pe ya malongi zate changement ngo tozomona wapi changement zate na Thomson e bana ko bikisa batna bisasa papa tala boye 1500 to kabola ndeli Thomson a boye 2500 pono lamba boye 10000 osuka wapi osuka wapi osal wenza combien ataku tu classe ezo pele atie moral kali bongo vie sociale là qui peut dans les boumoutes, papa. Tu vas souffrir. biso bamama balewa epai tobandelaki kopa madesi ezalaki 1350 1500 lelo edouble prix ekomi 2500 2700 soso tozali kosomba 3500 lelo tokomosomba 5000 5500 biso awa place toteka batochange bape ya biloko te me na wenze pe ya biloko ezochange tozokomprendre te soki eza nini balaka ye biso social yango tozomona yango te ondire eza kosampire kaka ezoya kaka moto na matata tozoyeba te tofotaki nde po social echange mais sikoyo banda tofotaki social yango toomona yango te ondire kutu ifale pa tovote tovana na biso tocontinue soki adi na biso tozalaka na epai bakende kotaka bareunion na bango bakanisaka mpe pasi ya bango bango bazokanisaka bolamu na bango biso na site awa place tozali bandeko na bango bazali basemeki na bango bazali bakamarade na bango bazali baza na mawa na bango te mboka ekufi biloko nyonso tu ya komata mikolo nyonso tu biloko ezomata mikolo nyonso tu dola ezomata boyokana biloko ekita sosala ezala soki sosala eza kiseke na koumela nde sosala eza te alongwa na ye atika mboko mpo tokokonsimaka te ngama Thomson 50 000 motoaluka Thomson na 500 francs sokoyi kotenga Thomson 500 francs mpo obimisa ponde bobongisa tokokoka te tozokoka te mpe topela yango ya pasi okotengela tokotengela ye te mama valeur. Na mikolo izali koya na mois de février, Tokoyamba, secrétaire d'État américain, M. Pompeo, a kotambola kaka na ba pays misato ya Afrique, Congo ya biso, Éthiopie, na Sénégal. Mais vous êtes là alors que c'est la période où il a été prévu que le secrétaire d'État Pompeo vienne. Pourquoi cette visite a été annulée pour l'étape de la RDC? Alors, on doit comprendre que le secrétaire d'État a une chose. Premièrement, le département d'État n'a jamais annoncé une visite ici. Deuxièmement, Félix. Mais vous êtes là alors que c'est la période où il a été prévu que le secrétaire d'État Pompeo vienne. Pourquoi cette visite a été annulée pour l'étape de la RDC? Alors, on doit comprendre que le secrétaire d'État a une chose. Premièrement, le département d'État n'a jamais annoncé une visite ici. Deuxièmement, le secrétaire d'État même, il doit changer sa programme de jour en jour et malheureusement, son temps a...
jour pour jour, 21 février, mesdames et messieurs, 2020, jour pour jour, comme a dit évêque Pascal Mokuna, que information il y a avance des bateaux diaspora Bazala Kanango où nous nous disons que l'info en avance, et pour venir na bateau diaspora. Mesdames et messieurs, bonsoir. De partout là où vous nous suivez, na Bandaku, na Banzela, na transport partout. Et pas besoin de nous mettre dans l'émission Nabino, les questions, débats et opinions des Congolais en général. Afin de pouvoir rebâtir notre pays, que les Congolais sont la République démocratique du Congo. Je rends toujours hommage, en commençant par dire que les Congolais sont balingaka ba émission na biso balingaka ba analyse na biso ba fandaka batalaka balobaka non bandeko di moins balobaka vérité et puis batikali constat na makambo etali République démocratique du Congo mboka na biso oyo jour pour jour banda toyebi yango euti koleka 24 janvier mois passé président Félix azalaki akokisaki inane jour pour jour ba tuerie eza na Congo to kolemba kolobango te juge pour jour d'ailleurs ba image ezolakisa na biso ba oyo tovandi totalaka bandeko bauti na bandako chaque jour motaoti mosala azoloba toujours pourquoi ça ne va pas toujours na République démocratique du Congo. Avec moi ici boyebi comme momesano mesdames et messieurs, après 2 semaines toyambaka bana Congo oyo représentant na bango to molobeli na bango ezalaka koko invisible ayaka na ba manière na ye de nous orienter aussi ndenge Pascal Mukuna évêque alobi que non bango peut-être ne bazana ba avance peut-être ba information l'information à couper Sabiso, est-ce que yango ko bimisa biso na ba pasio toza nango ba mama bazolela ba Thomson to zalaki ne likia que to komi kolela modèle yo kozali susute ba guerre lelo nazolo bana bino na Beni d'ailleurs to kotango na détail na koko invisible titre na biso pe lobby et ko sila mukoni ba guerre yango nyonso to ko découvrir yango awa na koko na biso invisible que j'ai rapidement recevoir pour vous mesdames et messieurs et dire mbote koko invisible mbote papa les caisses santé toujours na bana na santé koko bonne santé kimi ezali na ngolo nzambe bakoko na biso na sepeli avana kota nde to kota kana ba piste na biso osala ba prière na yo salaka omoni leo na linga banda na mona bon to continuer matondo mingi papa les caisses mbote pe na bande nyonso bolanda biso merci yambo ya biso ya kubeta mwa lisolo to lukaka nano to kumisa nzambe ya bakoko na biso nzambe to bengi ye nzambe a Congo nzakumba maweja vidi mukulu nzambe ya mfumu kimbangu nzambe ya mama kipavita nzambe ya matai mwanda nzambe ya ba oyo nyonso batambolaki na bosolo pe babangaki nzambe ba oyo pe babundelaki Congo oyo pe basopi makila na bango pona Congo nzambe na bino apesa biso makasi apesa biso mayele nyonso toza kosololawa po ezala ya kubikisa Congo mupepe na bino ya Congo epesa biso kaka mayele te epesa pe mayele na bososoli na bandeko baza kolanda biso po ete bososole ya toko kosangana na lokola likofi toko kobengana bato bazolu kobotola biso mabele oyo bakoko bino botikeli biso to fanda nango na kimia matondo mingi papa lekes matondo koko invisible mokonzi mboka Félix Tshilombo jour d'aujourd'hui 21 février 2020. Pour la énième fois, il sera encore na Rwanda. Bato bazota la biso, to banana na actualité ya siko ya lelo ya mikolo yo. Avant to kota na mate ya Kukupemba, orientation na bino bana Congo na vision bozanango, ndeni ni Congo ko changer. D'abord visite à président pour la énième fois na Rwanda. Pour na yo, bato bazota la biso to ko retenir lelo présentement président na Rwanda à Kisalani. Matondo mingi papa lekes. Tshilombo azana Rwanda parce que ba Rwanda nde mutu bachaki ye mannequin président yango wana ye azokende koluka kobikisa Rwanda na problème bazana ngona Museveni po Museveni aza na problème na ye na Kagame azo accuser Museveni azo garder ba rebelle batoyo ba bebanaki na ye Kagame pona bazolu ko bengana ye pe na bokonzi balobi Museveni nda azo garder bango ye Museveni Kagame kangaki frontière na ye na Uganda po baza na contacte na kubanga ke bato wana lokola ayebi force de frappe ya Museveni ayebi ke Museveni akobengana na bokonzi et que retourner contre ye a préféraki kukanga frontière pe azo banga yango wana tindi Lorenzo na
Chilombo bakendo luka ko chesa bango kimia ezala frontière fongwama kimia pe côté la bango kasi bango mibale pe baza na méfiance po bayebi ke ba oyo bato obwengi ba oyo bato obwengi donc baza na méfiance ba mi pesi 30 jours ya ye ameko livrer ba rebelle oyo baza na Uganda po ya zala na confiance donc eza makambo normalement est concerné penda bisoté mais eloko bisoto koko tirer na kati ya problème na bango mibale po balobi les malheurs des uns fait le bonheur des autres tango bango mibale bazoyo kanate bisoto koko doit moi profit to tirer moi leçon oyo kopesa biso profit na leçon yonga na tirer na kati na monique Rwanda plutôt azana courage ya kokanga frontière na ye na Uganda tango omona ke intérêt na ye zokoma danger vis-à-vis à Uganda a préféré akanga frontière na ye pour à se protéger mais biso plutôt intérêt na biso eza danger plus de 20 ans mais tozali incapable ya kokanga frontière na biso na Uganda to na Rwanda pe ya kokata relation entre Congo na Rwanda mais toujours la occupation donc nazomona ke suspect moko eza na kati wana. Est-ce que koko visible tous alaka wana mingi conflit oyo Museveni to le présentement bazanango yena Kagame est-ce que faiblesse wana to bengango bongo comment koko profiter le président Félix avec lui de aza na tête ya mboka faiblesse à batona mibale ya ba conjoint mibale Congo telema au travers président Félix to la que non ba match peut faire changer par rapport à Rwanda ndenge to ça toujours agressé malobomboka matondo mingi Chilombo akokaki ko profiter nango soko azalaki libre mais bato ya bokonjo ya ndimaki ezali ya bapesi espace te oya ko zala libre na ko créer te ko invisible Monique ona o bazana moi faiblesse président Félix a ko créer te que non pouvoir penezonga siko na Congo na ba congolais ndeto que en tout cas na moment oya ko créer te pour ça vraiment na nous coincer peut-être na sima mikolo soko ami Monique afandisi bokonzi na ye peut-être akobalukela bango mais na nenge oyo nazomonela ye nenge bango moko pe bazoloba kazali honnête ayebi ko respecter ba accord donc akotika lo balukela bango te po ayebi respecter ba accord oyo basalaki na bango mais ba accord à Genève a respecté le président Félix a respecté a respectaki ne ba accord à Genève te po azalaki ne déjà na contact na bato wana depuis kala asalaka nde semblant lokola azalaka na peuple asalaki semblant lokola azalaka na baninga mais ya azalaki na déjà mutu ya FCC c'est umeli depuis bakendaka ba Ibiza banini tout ça si abanda ko travailler na bango kala eza makambe bandi lelo na lobité siko soki ndenge président Lorenzo lobi Angola président Félix bakekuta na Rwanda siko tangu bazo sangisa Museveni na nani pona relation na bango ezonga eza na avantage ni nangam na biso Congo eza pe na désavantage ni nangam na biso Congo union to force o ezozonga entre Uganda na Rwanda selon you analyse na biso na Congo matondo mingi ngai penza na vision neti ya ngai boye na bitumba ya Rwanda na Uganda nenge tolobaki e concerné bisote po ba o wana baza bata obwenge ba o kuna pe baza bata obwenge bwenge zo comprendre mingi ubwenge lobi lo mayele ya batu mabe mayele oyo batu mabe ba bimisaka bato baza na likundu okay muto atambolaka na likundu mayele o abimisaka yango nde babengaka ubwenge donc ba o kuna bato ubwenge ba o kuna bato ubwenge ba bato lokuta na bato lokuta bato likundu na bato likundu sikoyo ata bango bibale bazo sala en sorte que ba monisa bino lokola bazo bunda eza pena makambo biso to tirer pena attention te parce que lokola baza bato lokuta bakoko mema bino pe na distraction oyoyo boke ulebo s'occuper na makambo pe na place problème eza toujours la 12 millions to komi ko occuper makambo bitumba na bango entretien so concerné nango bisoté ils ont concerné bisoté po eza lokola papa na mwana bazo swana en tout cas voisin il faut beta mingi kara parce que tango bako bongisa na famille na bango yo kotaki ngulungulu yo ndo otika na soni
donc makambo wana pende zo concerné bisote ezali ba jeune bango ko sala ya lokuta de bazo. Dans tout ça, un conseil à donner au président Félix, ou peut-être à Orlando dans l'image, on ne sait jamais. Matondo mingi ngai penza na nenge vision na biso ya bana Congo ezalaka. Président Félix moyen to pesa ye bino batu bozwa ke président neti biso moyen to pesa ye conseil ezate pour toujours joyer traître à trahir nation. Toujours joyer na yebi ko toute façon na koloba te biso zozwela ye. Toujours joyer même pas la valeur que to pesa ye même nationalité congolaise. Azo mériter ngote. Azo mériter ngote na ba plan tout na niveau nyonso. Azo mériter ngote. Azo mérité même pas comme Miloba, même Kaza Moulouba. Azo mérité en côté. Yé malamwa Miloba na eke, yé pas comme Nyanko, Sogo Nyankero, na yé pas ensemble. Allo baga même pas Magamba Baluba. Yé pas à Rwandais. Koko invisible, toujours comme malé, mais dingue titre c'est lobby que guerre na est, il y a République démocratique du Congo et qu'aussi là mon colonie. Au jour d'aujourd'hui, tout ça 21 février 2020. Pour la énième fois, présidente, il y a Assemblée nationale, je parle de Madame Mabunda à Zalaki, na Mboka ya Beni. Kuna yé a continué koloba aussi, to yebi que président Félix Zalaki, ba Fayulu, ba Tunyon, sobazo ke na Beni. Même présidente, il y a Assemblée nationale de l'eau, azoloba ke non, problème eza kuna eza vraiment complexe. C'est-à-dire que eza trop sérieux que azo senga na autorité Mboka yé pe aza autorité. Batala makambo ya guerre to ba problème toza na ngona Beni modèle mboka eza sérieux kuna bango mo ba autorité bazo senga boy oya kokenda zo loba makambo eza sérieux a oya kokenda zo loba makambo eza sérieux a finalement selon bino bana Congo to kozwaka solution na est ya Congo to kozwaka te poto boucler likambo ya kolobelaka est ya Congo idée ya bino bana Congo zani na fait Matondo papa lekes réponse na eza lokola na dévolé. Merci. Mama owana babengaka Mabunda ye aza na capacité ya kotelema te to qualité ya kotelema alobaka makambo oyo esengeli makambo ya est te ya koloba ngo te mais aza kuna so bazoloba omoni même ba Mabunda wana soko bazoloba c'est parce que bazokutana na peuple moko azali colonisé peuple moko atambolaka na isme mais normalement Mabunda koloba te Mabunda azali complice ya makambo ezosalema na est. Mais ke vivre Mabunda abandi politique na ye na présidente ya Assemblée nationale te. Mabunda babomi mboka na Hippolyte ensemble a joué ba rôle ya important awa. Biso to landa même ye awa to la kisaye na ndenge biso ba combattant to vivaka nde to rataka ye. Mais quand même azwaka moi son. Tango yaki awa yokaki ke ba combattant bazalaka. Mais to yebi makamunini ye asalaka et azo mérité te ko kende ko défendre ngo peuple wana pe kuna ba oyo bazo fanda bazo yoka elingelo ba kenanu ba comprendre makambezo le kana mboka na bango te soko Mabunda aye neti ko fanda kuna bozeli kaka ye bobandie mabanga akufeli bino na nzoto wana elingelo ba ke peuple abandi ozwa bososoli là c'est de position na biso to zela ga Mabunda makambo ya Congo ezali complexe. Nandimite ke makambo Congo bandi depuis Mabunda aza na Assemblée nationale. Non. Depuis Hippolyte Kanamba ya ipai na biso makambo Congo bandi. Ye Mabunda to yebi azalaki soki kosala na banque soko secrétaire na banque lo moko anengwana. Alongwe na banque aye okoma pemeni ya Hippolyte Kanambe. Donc soko batu ba yebi lelo ba yebaki ete pona banque. Ba yebi parce que azana Hippolyte Kanambe nde ba problème pe ya Congo bandi. Donc Mabunda azali complice ya makambo ezo salema. Nenge tolobaka mbala nyonso mwana Congo mayele ifo ezonga. Bato yo bazo komisa yo mobola bango wana yo zozo lokola batu ya valeur. Bato yo bazo nyokola yo bango wana nde yo zozo batu ya valeur. Na kati ya Congo na mukolo ya lelo mboka ezali ba bloquer mboka en otage et pas ya ba groupe ya ba bandits. Pas ba violeur et pas ba kulukangala nenge tolobaka baba molona na Mabunda azana kati mwasi ya baba molona na yepe na kati donc azana eloko moko ya komema na niveau ya kobikisa makambo ezana est ekozala te makambo ya est eza complexe makambo nini yango ezana ex eza complexe
c'est rien. Makambo eza na est biso oloba yango mbala nyonso ndele mutu aza na besoin ya mabele azo utiliser batusi po balibere mabele, c'est tout. Yango makambo eza na est. Soko biso moko totelemi te makambo pe ya est ekosila te. Ndenge tolobaka nyonso ya nzambe ya kaisala. Il faut totelema tozongisa bitumbo bisike utaka to beta na nzoto nde tokozwa solution. À part ça, solution moko ezala te. À travers président Félix, la politique au Yazanango, aux hommes on a été kazo benga batouana pour après peut-être, hein, na été dans la liste d'habitants au Congo, peut-être selon système politique naie pour tout récupérer PS tango comme na maboko na biso ba congolais, idée na bino banako. Matondo mingi. En tout cas, moi na betelo pena système ya politique ya ye Chilombo ezate pour na travailler na été na mona ka iloko ya kokosala ya bien na Congo net na mkwalelo na zomona te eloko ya koke kosala ya bien il fallait luka élection et kende ya logique soko balingaki makambo ya élection ye il fallait pas kota bizoba ya Kabila pour peuple nyonso asepelaki ne lisusu na Kabila te bamonaki bato wana babomi mboka mukuna ye afandaka na Kinshasa ye utu ye ere moko Chilombo azaki na poto ye wana zolobake babomi mboka na dimension nyonso babomi yango na dimension nyonso ya Congo eloko moko zo fonctionner normalement ezate. Bon ye Chilombo abimiseli biso muto ya bomi mboka ndengwa na lokola exemple yende mutaza modèle na ye yende mutazali partenaire na ye po bakoko diriger Congo ensemble na muto yo batu nyonso basepeli na ye te ye Chilombo ke ukangama na ye po ba diriger mboka ensemble. Et kokoza la stratégie na ye mais peuple stratégie etambolaka na peuple tangu ya boyi na ye yoko défendre yango elingi loba kozali complice ya kati ya lisolo wana. Donc pona ngai Chilombo azali complice association de malfaiteurs. Alors selon bino bana Congo guerre ya est bato bazotala balandaka bino mingi banalize osala koko invisible et ko silaka to ekosilaka te du moins to boucler situation ya est to mona keze loko moko eza eloko moko ekosilaka jamais et fandi wana libela Congolais vivaka bongo akufaka bongo na est. Analyse na bino bana Congo ekosilaka so ekosilaka quand et comment. Matondo papa lekes matondo pe bandeko olanda biso et si toloba awa libération ya bana Congo ekozala ezo dépendre na bana Congo bango moko. Tolobaki libération ya Yambo ezali bososoli moto a comprendre nani nde azonyokolanga nani nde azosala boye nani nde azosala boye soki nanu tozana bososoli te biso moko tokomozela Pompeo il faut ya nani kutu il faut batinda John Kerry nani il faut ya mbalo yo azosuka donc lingelo bake nanu to comprendre na biso eloko oyo ezosalema te. Donc bana Congo nde bazali problème na mukolo lelo pona bazali incapable ya kosangana po bakoko libérer mboka na bango. Alors bato yo bazo profiter bakoko tikela bino mboka facilement kaka boité parce que na mokili o cadeau ezalaka te miracle ezalaka te. Soko biso tozana besoin ya kobotola Congo biso nde il faut totelema to s'organiser to sali face na bato wana nde tokozwa mabele mais soko biso to fandi ata to koti ba jeûne prière to koti ba veiller to sali nyonso eloko moko esalema ekozala te. Matondo voilà eloko moko esalama ezala te na koti na eloko moko ta ko bimisa awa parla qui sur avec Pascal Mukuna insistance oyo avec Pascal Mukuna pasteur munene na Congo azanango na combat oyo ya éveil azosala na Congo et puis azo continuer toujours mona jour par jour médias ezotika été koloba tongo midi pourquoi nenga azo continuer toujours à lelo ezolobela bino bana Congo ni koko aussi matondo mingi d'ailleurs na kati on de bater avant bana apesi bino raison que vous avez information en avance matondo mingi papa le caisse omoni makambo to yaka kolobano awa nalobela kambala nyonso bandeko eleka kaka te na mupepele loko ezoleka etikala kana mitu po un jour soki to fandi ata lelo to zali susu na nzoto ya mosunité boko tikala kolobake koko alobaka oyo koko alobaka oyo tolobaki bakomba nyonso ekokufa
bato nyonso bako changer langage mais bako tika londima te yende mutu ayaki na idéologie yende mutu alobaki boye bako tika londima te tolobaki pe kondima ezali important te eloko ezali important kolanda idéologie komba nyonso ekekufa isme ekokufa bato nyonso bakokota na komba oyo biso tobundaka na bana Congo ya indépendance ya mabele ya bakoko po mutu nyonso akoya kodécouvrir nani nde anyokolaka biso pasi ezali wapi donc ekekipe nango lisusu te ozala mutu ya IDPS ozala mutu ya Lamuka ozala mutu ya Mukuna ozala mutu ya Kakenza ozala mutu ya nini makambo wana nyonso ekechange na FCC bakochange langage bango nyonso bakokota na bitumbo tozobunda yango nde komema biso na kimpwanza oyo mfumu Kimbangu alobaki bokozwa nde kimpwanza ya zolo oyo kimpwanza ya solo yango nde tokozwa biso nyonso. Mais est-ce que tokozwa ngo ko invisible zo sola no bien bato bazotala balobi ke ozolo mano bien est-ce que tokozwa ngo makambo ozolo bawana de notre vivant tozalaka na ba vie ou bien bana na biso nde bako vivre makambo ozolo ba ou bien nazomona pena place ko bandela tena makambo te matondo papa le kesi tokozwa yango biso nde tokozwa yango mais bana na biso nde bako développer Congo kasi kimpwanza na biso nde tokozwa yango ka tozokende na posi age atali makena Congo tabite makambo na tiki yango kolanda no bango te ata tiki na ya kozonga aokende wapi komo kende Congo te omoni ezana misusu bawelaki bakeyo te tokenda no Moïse Katumbi te tokela muka toke tango tozolo ba aventure biloko wana nyonso yoki teke balobi na Lamuka baliaka mbongo balobi politika na mbalobi na Lamuka bor na ye cash bor na ye FCC bor na ye ba bor na ye ye moko bimisa ba bor na ye batu na ye tolobaki abandeko ba mwene tike tolingaka mutu moko boye songolo pakala te toyaka mbala nyonso koloba awawa tozalaka pour mutu te contre pe moto te tozo défendre Congo tango mutu azo défendre Congo akozala na barrière te akozala pe na isme te liboso na ye Congo sima na ye Congo tokotala bolamu wa mutu po mabena malamu esalaka na misala tango ozotala oyo mutu azosala olobi mabe ndenge nafandaka boye nalobaka mbala nyonso ngai na Chilombo nakokozala na ene na ete nakozala na kanda na ete nakozala na eloko moko te vis-à-vis ya Chilombo mais nakokoma na ene ya Chilombo pona nini soko namoni ke Chilombo a trahir asangani na binemi balati elongi na eloko ya Fantomas ndenge tolobaki awa soko lelo Chilombo longoli Fantomas yo kanti biso to balola masasi kaka pa na ye non soko longoli Fantomas to balola masasi te mais soki alati Fantomas to ko beta e masasi soko ye pa kokweya koi ba okuna pe ba kokweya donc tozalaka na problème na mutu te contre mutu te pour mutu te tozali nde na problème ke biso tozobundela mabele ya bakoko na biso ti tokobotola yango na maboko ya bapaya matondo mingi papa leke ici à Londres hein, Koko Invisible na ebite so les gens dans l'image yo président Hotel Kolobake na mois février toza mois ngostilité secrétaire américain à Pompeo à Rosala Namboka République démocratique du Congo na kosenga Koko Invisible bo mekampe kotala est-ce que ba américain bazo sakana président bazo sakana Congo tozo ke na makamuni le gestion ko za prena image oyo tozo ka juste parti wana kaka bango moko o tolobaki bongo te est-ce que n'analyse na bino makambo nini eleki au juste place wana parce que ça makambo za misusu za un peu sérieux o tozo comprendre te par rapport à ce que les américains jouent avec les Congo tozo l'excellence makambo kaka bongo or que l'homme se cause sérieux na ko senga bwanya na bino bana Congo mais un peu ko fongolela biso eloko yo eza nini au juste président alaki tellement sira affirmé que ndeko ya goya ndekore ya koma na Congo akomi na pembeni ya Congo akomi na Congo te registre oza na message o ya président na ndeko mususu ya Peter Pham o mekampe ko balancer biso yango to analyser awa na Koko Invisible bana Congo na bwanya na bango ndenge muku na lobby avec que bazalaka mpe na mois avance il y avait information et nous allons revenir tout de suite merci valeur na mikolo mizali koya na mois de février tokoyamba
secrétaire d'État américain, M. Pompeo, à Kotambola kaka na ba pays misato ya Afrique, Congo ya biso, Éthiopie, na Sénégal. Mais vous êtes là alors que c'est la période où il a été prévu que le secrétaire d'État Pompeo vienne. Pourquoi cette visite a été annulée pour l'étape de la RDC? Alors, on doit comprendre que le secrétaire d'État a une chose. Premièrement, le département d'État n'a jamais annoncé une visite ici. Deuxièmement, Félix Valeur. Na mikolo mizali koya na mois de février, Tokoyamba, secrétaire d'État américain, M. Pompeo, à Kotambola kaka na ba pays misato ya Afrique, Congo ya biso, Éthiopie, na Sénégal. Mais vous êtes là alors que c'est la période où il a été prévu que le secrétaire d'État Pompeo vienne. Pourquoi cette visite a été annulée pour l'étape de la RDC? Alors, on doit comprendre que le secrétaire d'État a une chose. Premièrement, le département d'État n'a jamais annoncé une visite ici. Voilà, mesdames et messieurs, merci Régie, merci vraiment à Moussala Congo Synthèse au Sala. Comme visible, l'image de Yango Lobby, nous avons une question retour na yote, na sengi juste, bon na bino bana Congo. Au lobby ni kambo. Matondo mingi, matondo pe bande ko bolanda biso. Na kanisa papa le caisse to senga na Nzambe ya bakoko. Apesa biso. Na mono sepeli na kanisa na losambo ngoyoka kana senga na Nzambe ya bakoko. Apesa biso maele ya koyebaka mai oyo maleka. Apesa biso pe mayele ya komona mayo za koleka lelo na oyo koleka lobi ezoya. Oyo leka ki lobi eleki to lekisaka ngo kaka te po yango nde kolakisa biso po toyeba ndenge nini totambola lobi ezoya. Po histoire nde permetaka moto ayeba ndenge nini a construire futur na ye. Soko yebi histoire te futur no ezala mobulu moyo construire ngo na ba ntita ya bien ekozala te. To bandana nu na ba accord oyo Félix akendaka ya Genève kuna oyo bakendaka na Ibiza. Ba accord a Ibiza. Tangu batunaka ye Chilombo. Bosalaki accord na PPRD na kanisa soko pe susu Régie azanango akocha ata lelote atambala mususu. Okomona ke agiraki même que basala accord na PPRD te. Menteur. Aye awa peuple azofinga Kamere, Rwanda, Burundi, tolingi ete ye akosi. Merci na ndenge bobeteli ye maboko. Na bato bazofinga mutu. Ya baloli maloba. Donc ngolo bakazali dangereux, mythomane. Il manque comme il respire. Le côté ça na monoko loko eloko mususu. Très dangereux. Est-ce que bato bazali na salle ba confirmer makambo zolo ba wana ke? Bibili les alliés que na émission papa les caisses tozalaka pour mutute contre pe mutute. Sikoyo ayebi clé oyo ya zo beta Mr. Soko Peter Pan akotambola kaka na 3 mboka akotambola na boye lokuta waneza clé ya zo beta po ayebi ke bana ba congolais tolobaka le wana ya kizoba zoba bobo ya ka congolais wana le wana zoba zoba bobo ya kango bozonga ka bana Congo to ba Kongoa bolongwa ka congolais bozongi sale ba benga ba belgelais ba français ba anglais bango nde bazwa bale bino bolongwa yango wana ezali ba je ya Kamere po Kamere azali dangereux serpent azana venin. Oyebi ke Kamera lobela biso ke Hippolyte Kanambe atanga classe na États-Unis muto a signé un certificat na ya diplôme Condoleezza Rice. Bilili pe ezali mambo na zoloba. Soko Condoleezza Rice azalaka directeur ya université, to secrétaire général, to secrétaire académie ya université moko na yebite. Oyoyo a signé la ka Hippolyte Kanambe diplôme. Peuple atanga wapi yembala moko lobi oh ya tanga na école boye
asilisa na États-Unis, atanga na école française soki na Uganda, na Tanzanie, kutu Condoleezza Rice muta signa diplôme na peuple abeti mabo makamba lokuta. Pona nini atanga ki Condoleezza Rice po yebi ke peuple wana zana na isme na esprit ya colonisation. À chaque fois que otangi Amérique, otangi français, otangi anglais, peuple akobanga. Yango wana monaka ba congolais na mukwa lelo uleba sangana entre bango ko bikisa mboka. Bakomaka en tout cas Trump alo banana pena makamba Congo. Tozaki na Obama, tolongwe na Obama tokoti na Trump. Obama loba ye wana ke 10 ans. Trump aloba, Trump akokende tamsupe 10 ans lisusu. Pona nini? Ulie oyeba toluka ataba na Congo, tobenga atako invisible. Bango baloba balinga ka bulu. Bulu yango nini balinga ka? Po muko tokobeta sifflet tokangi après yo lo sepela na Congo, ke bana yo kozwa fimbo. Donc Kamere a utilisé Félix na maloba ya lokuta oyo kaka ya bandai kotambusa pona Hippolyte Kanambe. Po ayebi ke travailler psychologie ya batu ya isme na bato baza na mentalité coloniale. Tango ba yebi c'est que secrétaire général américain mbala mongo na bato ba fanatique IDPS ba yebi ke Félix a otokuta na ba konti Amérique. Kutu si ba confirmer mu konti. Ça le bon bien. Moi écouta lo bezate. Bato bazalaki na lamuka banda ko chae poa. Lokola babanga ka pe ba américain. Tango ba yoki ke ye kuna koya mbala mongo pe bango babangi. To suta na biso fayulu. Makambo wana se komi nango retard ba américain si bandimi na bango chilombo. Moni bazo jouer ka na psychologie. Eza jamais donc ezali association ya banyibi, balokuta, makanga peuple en otage. Donc peuple il faut tellement abenga na bato wana nyonso. Tous ensemble. Yango na nazo comprendre pe nani pasteur yango na ka pasteur ngo ba passe-temps ba mukuna yo ba passe-temps. Yango na azongela lokola bandi otanga komba kimbangu na kati église na ye. Kimbangu elingelo ba vérité, kimbangu elingelo ba bosolo, kimbangu elingelo ba amour. Nde komo memisa esiko bososolina maele a comprendre makambo nyonso ya banda ko kumisa ya PPRD ka banda ko kumisa occupation na kati ya Congo. Bango nde ba seme ye lelo yo makolo kota na sa mabele. Mais lokola ye moko ba lamuki asengi peke ba senga bolimbisi na diaspora bazaki avant. Biso tolobaki tolimbisa mibale abundela Congo soko to botoli Congo nenge tolobaka moto nyonso ifo aleka na baro. Moto nyonso akosamba na chilombo akosamba. Toya kotikela mutu Congo te. Groupe wana bakangi tokosambisa bango. Ndenge tolobaka biso tozolingela bango boule, tozolingela bango boule. Toya kosala émission po bana mai bo comprendre boya tolinga boule ensemble mukolege koka to beti siffler tokangi bango nyonso. Matondo mi. Merci Koko Invisible. Olobi kaka faiblesse à président que côté na aidé le côté Zali et pourquoi pas et pas Yandeko yo Peter Fram ou yaloba dit que non Pompeo n'a jamais dit que OK na Congo. Pourquoi pas le kuta pesa na ndeko wana yo latisa au cas président Félix malobombo kayo matondo ndeko wana alobela ne biso te ko yepa na biso. Et là, on y est là qui a le bâti. Il fallait y aller la biso, après sa biso promesse. Mais après, c'est pas président Nabino et pas Bino Boité. Au moni niveau nini. Ba randa ka ba président ngo to benga bango ba étiquette. Ba secrétaire d'État américain. Est-ce que ça na niveau président Congo? Ça na niveau président Congo té. Président Amérique ou na niveau président Congo té. Mais le kola oyo batia zali mutamusala na bango yenda ye kosala accompagnement pour yotika na position ki mobola yango wana nde bazokumisa bazobangisa bino bango. Kongo ezali mboka oyo ezolesa mokili po mwana Kongo amiyebi te ayebi pe valeur ya Kongo te yango wana tangu to bandaki mateya kuku pemba to bandako beta nanu histoire ya Congo. Moto ayeba Kongo eza na position nini? Congo eza na centre du monde. Congo nde mutu fait sa division d'état universel. Nyoso ya mokili Congo nde mutu fait pesa ngo. Congo azali terre oride. Na terre torride eza na Congo. C'est le seul place où na monde mai s'évaporaka. Yango nde place où babengi paradis. Congo. Mais yo mukolo na ngo yebite okena ko fuka mela ba mukuna osambela bango ko bakosa ko kokota lola. Distraction. Nozo tika Congo ekende. Et comité mayele, et comité unité, ta lisanga,
tosangisa mayele 2020 ezali année ya libération mentale. Bouleversement ezokota awa tito kokota ba avril mai. Bouleversement ekota na mukili. Et comme temps yo sosola. Soko otikala kidi betali yo. Mais mayele gezonga bolinga te na kombo nzambe pe ya bakoko. Tokobotola mboka matondo mingi. Merci Régie, nous avançons lentement ici Raymond. On a déjà quitté Malembe na koko invisible jusque là. Yo pesi bisoté le kuta bango ba kosi bisoté car président Félix Muta kosi biso. Papa le bango ba kosité po bango ba sali biso invitation te. Bango mutu bazocha ba président, bango mutu ba dirigeaka bango mutu ba longolaka bango todo nenge tolo baka boumbo ezali continuel. Bango ba prépara ki bato yo basala ba subalterne na bango. Yango si to expliquer ma mwana nyonso. Soko peuple azo continuer ko ndima ba biloko wana ya ba Félix. Mais qu'est-ce qu'il fait au président? Au annoncé devant audience ya bato na yo, ya parti na yo, ya peuple congolais en général na Londres pas et tozo émettre émission au Kenon. Toko yamba na moi au toza ya février, moi ngo facilité. To éviter peut-être ti ba le Mikole Boya. Secrétaire général ya Amérique. Et là on ni zwa ki président Erwana ko ça la publication monene boy. Mutango aya asuka juste en Angola, quelques minutes ya okota na Congo. Mais a komi na Congo te. O eza makambo minene eza makambo mikete tozo négliger. Ta papa les caisses. Soko tozongi so makambo Félix ayaki an to créer ba poème belé. Félix tozo luka solution Félix Koya ayaki na Félix Koya ayaki na Angleterre eloko nini openda yo na maloba ya lobaki. Eloko nini yo moni ya solo alobela ki biso. Oye retourna ba question te koko. Te na zo tuno question te na zo mema boye. Koya ayaki na Angleterre awa atali kambo moko ya solo alobaki te. Début à la fin le kuta. Abandi biso na lisolo banyamulenge baza bandeko na biso. Entre temps na Congo toza na tribu munyamulenge te. Mensonge numéro 1. Na Congo toza na munyamulenge te. Tozalaka pe na peuple moko te rwandophone congolais zalaka te. Rwandophone ya Rwanda, Congo ya Congo. Aïla biso premier lokuta. Deuxième lokuta, kaka wana Londres. Vital Kamerhe, merci na nengo betel Vital Kamerhe maboko. Ah na Londres bako betel Vital Kamerhe maboko te. Même bateau bakumisaka ye, bako betel Vital Kamerhe maboko awate. Te. Deuxième lokuta. Troisième lokuta. Mais c'est Pompeo Roya na trois mboka. Trois mboka seulement. Lokuta lisusu donc na ebisio menteur na dimension exagérée. Donc à l'équipe lokuta à niveau donc moto azozela na ebisaki batu. Soki bozozela ata quelque chose bime pas chilombo bozela tonon. Oh akabwana kamera okabwana te. Akabwana Hippolyte okabwana te. Siko akomosa la makasi. Ala kisabino kazali président batikele ndambo ya ba PDG, ndambo ba compagnie, ndambo ba ministère ba fongola nenge américain wana yaki alobi ozomona te ke zo refese ke naza pamba. Bosala te ke ngana zona boye. Na bimaka nani boye. Ba Hippolyte albi bon, sala déplacement ba juge na ba procureur. Sala déplacement na bango kamata kaka oyo to chaki mopanzi boye. Cha bango mopanzi boye e bimaka yo nommé bango po bomelo moto. Omoni te tango basali yango mbala moko bato IDP sa ba chaku ale babandi okena ki chaku. On dirait que loko malonge salami. Di papa le kesi photos à vigilant. Photos à la vigilant. Ba Rwandais ba comme ça la ba réunion na Congo na ba premier ministre na bango na misu na biso ba zoka ba décision et côté na gouvernement ba sali yango na misu na biso. Mais ça c'est dangereux. Hein? C'est dangereux. Mboka ba botoli mais tozo continuer na isme. Isme yango ya nini bosé la Félix. Hein? Ba zo ba baluba te. Soko Félix yango pena zalaki muluba. Ba bomi na kamwe na sapu. Yezu bokondi allez moi sina ke na Rwanda ko ba orphelin combien ba orphelin ba tikali kuna na Kasai na kuna na kamwena sapu oh ba kendango ba ko swate ba chaye kuna na place ya lalaga alala na bana ba orphelin na kamwena sapu so ba za muluba solo mais même bino ba luba il faut se réveiller faut se poser la question ule ya ko kumisa hein balobi Rwanda ebongi Rwanda développer ba tongi ba nini na ba journaliste na mionyo ce exemple comme Rwanda. Mais nini mboka o ebongi. Bakenda ko zo ba orphelin na bango, baya na bango na mboko eza na guerre. Na mboko eza na Ebola.
Voilà, nous sommes presque à la fin. Visible tango matabo et melobi nango maman moko Michel na bisenga jour moko mataki o leli alobe pas azalaki na ndako leli comprenez que invisible souci oyo zarango pour la République démocratique du Congo zo sala pena passe ya komona que situation ndenge tolingaki mesdames et messieurs na ndenge comme lelo eza penza ezo s'empirer mais par contre koko invisible bato sous bazomona pena solution ezo zoma par rapport à Neto Zalaki, avec le président Kabila, le président Fatia Zome Makongo, et ça, nous avons moins espoir, exactement, à 5%. Et Matondo Mingi Papa Leges. Bateau, mon espoir, Negato le barabato isme, Batu Mabe, Balo Koso, O Bapansa que terrain à Bango Moko, Bango Nemba, comme si Congo la position Ezali, Kengana Bonga, O Bonga pour régner pas banani. Obonga po yo lakisa banani ke yo bongi bande ko na yo moka yo lakisa bango komi danger po ele sala ni bango nde mutu ba mona changement linga ko sala bande ko na biso ya Beni Lubero bato nyoso bazana est bitumbe sila bitumbe umelitro combien de familles ezali déplacées Kongola komi réfugié na mokili mobimba réfugié Kongola zangité mais tozana mboko etondi kita bazozo abatu mususu bazoya na bamboka différent bazoya ko chabango na Congo bazozo ba groupe ya ba El Shabab bazomema bango na Congo bazozo ba groupe ya Boko Haram bambororo banani bazoya na bango na Congo mais biso tozolo ba changement zoya lelo babomi na est lobi babomaki lobi kuna babomi changement ngo bozoze la ndenge nini pona ne côté lio na famille langage wana koloba bitumbeza na est il faut peto longola yango na minoko na biso bitumbeza na Congo nord est ouest partout ezali Congo bakomemelaka biso langage ya est te ndenge na monaki mwana mwasi moko azoloba bino pe bata est boza ba vilain boza ba nini ngana bofunda na ande kwa président mutokanga mutazate tout ça yango na lobelaki bino bandeko na biso ya baluba faut bosala très bosala attention bazo mema bino na contre mire po soko bo beti bosala na protection te bazo kabola bino na bandeko na bino bazo pousser bino na mabe mais tango bako coincer bino biso nyoso to lobomoni balobaki nini bazui njoka nde tango bino boko zwa ezali bana Congo nde bazui po boza batu mususu te bozali bana Congo donc bosala attention toyaka awa telobike bandeko na biso ya baluba bozali infiltré ezalaki chilombona na jubo konzite toyaki telobi bandeko baluba boza infiltré bango nyonso bazwi bakombo ba mutombo bakazadi bangoya banani bazwi bakombo wana bakoteli bino sikoyo bayebi ke bino boza bato chintu tangu kaka oyo okoyoka kazadi atika ye mendeko note donc koisa chintu landa Congo. Donc, et comme ngongo yo to chama yele. Nenge tolobaka na mate ya kuku pemba to zongi sabitumbe sike uti. Moto abeti yo betaye. Molimo ya pardon il faut bobo sana. Molimo ko bosana makambo mutasali lelo mabe e comme yo te to tigana nu ba fayulu te. Tozana tina olimbisa fayulu te. Tozana tina kolimbisa muzitu te, tozana tina pe ya kolimbisa Chilombo te, tozana tina kolimbisa ba Moïse Katumbi te. Ba Francis Kalombo kolimbisa bango te. Lelo kulune koma na Congo. Na Kinshasa kulune ezali peuple akoma traumatisé. Banani nde ba auteur compositeur ya kuluna o traumatisé Congo. Bana Kinshasa Francis Kalombo. Ale lobi remona pe bale bayambie na diaspora na journaliste moko combattant honorable Francis Kalombo honorable ya pays eza conquis na mboko eza occupé alezo bengo honorable quel honorable to accompagnateur à système di bocha mayele to sangana boya ko rejoindre biso to linga boule nenge to lingaka to botola mboko na maboko ba bandi. Voilà, nous sommes presque à la fin. Hein? Coco Invisible, merci. Nandeng au côté moi mouké na maté ya Coco Pemba, Bandeko Balandi. Mais tu reçois pour nandeng ya ko adresse na bino et puis nandeng ya ko ba ko localiser bino. Mais avant to souka, je sais que vous en émission à lundi na Mama Jo Luemba, to pesi mbote pa ya zola na biso.
Coq invisible, diaspora est comme divisé. Ils ont un invent, mon côté événement, mon côté monnaie, les salama na mboka France, Paris, na Bercy, na moi na mboka na biso génome tolingaka mingi, na Congo ya Fali, ou aza musicien monnaie ya Congo, azo kolinga a beta concert na mboka ya na mboka Paris. Alors, d'autre part, à Kobeta, ba Congolais. De l'autre côté, à Kobeta, ba Congolais. Na yebi position ya ba na Congo te, mesdames et messieurs, ba kokende na ndenge ba kota concert ke abeta, ba kokende te na ndenge ke akende lumene ba kenda kaka to ekozala ndenge ni na ide na bino et puis okosenga kimia to kimia zalate parce que yoza mutaba a pour a d'un pour d'un mais na position o isa congolais so bunda na congolais yo lobini nkoko visible matondo mingi papa lekesi matondo pe bande ko bolanda biso moni likambo papa lekesi matondo pe ndeza likambo ya bwanya omoni nini bazo boma ba artiste comédien bazo silisa bango ba oboma bango bazo bomela bango na technique nini muta oboma bango ka ba Olive na Hippolyte Kanambe ba créer moko assassin moko corbillard de oya bomaka oya kenda okunda basangani bazo boma bango mais tangu bazo boma bango na technique na bango yango tolobelaka ba Kofi ba Jibe mais ba comprenaka bisote yango moni mukuna bandelo baba ba combattre baza na raison ba po a comprendre siko grandeur ya bitumba tozo bundela occupation ya Congo tozo bunda bitumba teke toza contre mutu na pour mutu nenge to yakamba nyoso bake toza contre mutu te toza pour mutu te occupation ya Congo mais tangu ba occupaka mboka ba occupaka mboka na système nyoso donc toko se retrouver na bato théâtre ya batuti toko se retrouver na ba musicien ya batuti toko se retrouver na ba miss ya batuti toko se retrouver na ba journaliste ya batuti po il faut ba kotisa bango na société po ba bimisa bango tribu moko parmi les tribus du Congo Nyamurenge nenge bango ba créer yango donc bakosala makasi ya kobumbisa bino na bino potangu bino bokobunda bino na bino biso toko séparation na falite po aye kobundisa biso na terrain entre temps tozo bundela intérêt ya ye na ya bakoko na ye mais biso toko sepela na ye lisute po aye kobundisa biso mais tangu toko sepela na lisusu te succès na ye kosala nini ekolala ata ya kolobaka te succès na ngeza pona ba ivoirien pona ba camerounais lokuta succès na ye avant zala pona ba ivoirien pona ba camerounais ezala nanu pona ba congolais ba ivoirien na ba camerounais ba yoka lingala te banze moni ya sala ba yoka lingala te ba ninga na bango ba yoka lingala nde ba lingisaka bango muziki ya fali sikoyo mututi na bwengi na technique nini ya kosala abundisi bino na bino tango bobundi bokasi na esili alors bato yo bakotikala omoni te bakomo lekisa petu wana nazali nanga yeso soko eloko ni komona yana ni mwana ngo oya yembaka wana ngape na bonga yo inos babandi lekisa na ba TV5 ba France 24 bazo lekisa ba ofulaye tala ba vidéo na ezo sala combien de vues bakolalisa fali mutu akozwa succès na ye ekomi inos mais soko landi identité union somoni Nyamurenge donc bazo créer le bino fali mususu sikoyo bazo bundisa fali vis-à-vis na bino boyini ye ale Nyamurenge azwi musique ya Congo komi wapi ya Banyamurenge mais inos bi wana pezo telemela makambo ezo sama bagera est-ce que possible kana TV5 toi ubwenge comment ça bango bazali ba champion na lokuta na technique nyoso ya lokuta donc mwana oyo mke makambo alobi pona Congo ba landi yango ba auti wapi mwana ngo auti wapi yo kanisi pena mwana pena oya Congo ya solo ale Banyamurenge bandio fulaye pechola bandio fule lelo abanda ko beta musique na ba Vodafone ba beta musique na ba Este ba beta musique na ba compte ya ba Primis bani donc bandio fule kala pecho mona ya bima boelelo préparation outi musique mais azobundela Congo na badira Congo kolanda eloko moko malonga lobaki wana ezate o batinyoso ba yebite o biso kutu tolobaka eleki wana ya kokolo alobaka ke Hippolyte Kanambe azali rwandais
kombone Hippolyte Kanambe nenge mwana ntemi alobaki ndeto ndimika bandi obundela aolobango hein. Donc erreur oyo ezosalema fallait azosala erreur sans qu'à se rendre compte oyo azobundisa bandeko na ye oyo bandeko na ye bazobundela génération na ye na bokoko na ye na bana ya bana na ye bakotikala bien lelo soko tobotoli mboka tobongisi mboka na ye fallait akosepela mais lokola ye alingi otya tembe na bitumba oyo bitumba ezali bitumba bakoko ezali bitumba ya nzambe ayebake soko abundisi ye akozwa fimbu ya kekele ndenge tolobaka mbala nyonso tokosenga na nzambe oyo asala likolo na se nzambe ya mfumuki mbangu nzambe ya matai mwanda nzambe ya vitankanga bitumba oyo biso obundaka yango mpona koluka mabe mpona mutu te tolukaka nde bolamu ya bokoko na biso na ya mabele na biso oyo nyonso akotelemela biso yo nzambe mozalisi ya likolo na se yo nde opesaki biso mabele wana mpo opesi yango bakoko na biso batikeli biso oyo nyonso akotelema na nzela na biso mpona bitumba oyo Nzambe loba mupepe ya Kongo elekaka esika lekaka te mai oyo amelaka te mabele oyo atambolaka te moi mpo yangelaka likolo na ye te mais soko moi yangelaka likolo na ye bakoko fimbu ya kekele beta ye bisika azali po azwa bososo matondo mais fimbu ya kekele oyo beta nanu kabila te oyo aza omitungisa te Kagame azwango awa Kagame azwango awa mukolo ya lalaka yango azwaka yango awa oyo kama mazambe tozonga na likambo oyo siko ba congolais oyo bazomona ke musique ifezonga ba musicien tokoko tsa bango na makama politique te yo ko lobela bango ni lobela ba congolais wana soko mama na bango ba violer na tata na bango akufi soko fali akendo beta na kati ya cimetière na kati ya matanga ya tata na ye na ya mama na ye nde tokondima mais soki nanu fali akoko beta na matanga ya tata na ye na mama na ye te atika biso nanu makama musique lelo congolais zokufa chaque jour tozana nanu na temps ya makama musique te toza na temps ya kobundela Congo soko tokobeta miziki tokobeta ngo atandele pe tokobeta lisusu ba miziki oyo ya mame te tokobeta miziki ifo nzembo nyonso ifo za la message oyo kolamusa bana na biso oyo kopesa mateya pombo kekende bien biloko wana mame yango ememi biso lelo oyo na buyabesi donc technique wana toza na ngo. Qu'est-ce qui va se passer comme visible? Qu'est-ce qui va se passer réellement le 28 na concert à Bercy? Le 28 na concert à Bercy nazo senga na bana Londres nenge to sala ki réunion wa délégation ke kita to kende nde ko bunda bolongo la molimo wana neti to ko protester te to ko sa bagarre oya monika ifo bundisa biso bandeko na ye poto zo boya makambo wana bandeko musuba zo kufa atele manantela to ko bunda mobali to lobaki bien ke ya yawe ya kaisala donc tozo kende to bunda na bandeko oyo ba ko telema wana to ko bunda na bango donc eloko muso ezate eza mamba bagarre to kendo betana matondo nani a gagné na suka nango biso to gagné biso to gagné peso to gagné mbala moko pe fali o ya sou même pas poto c'est-à-dire poto ko sala technique oyo ya ko yela ka sou poto te ya luki combien comme na niveau wana to la kiseke biso to koli ba kotoyo to fandaka ba kotoyo to yebi ndenge kotoyo fonctionnaka oyo ke permettre anyata sou kotoyo te siko to kotala succès ndenge suka wapi ando suka na Côte d'Ivoire le roi le bien betela ba ivoirien matondo. Nous sommes presque arrivés à la fin, hein? Mesdames et messieurs, comprenez que l'émission Nabana Congo est à la Karaboye, Batebele, Basenga qui l'a pas passé, toujours les canaux visibles, Toyoka Kala, Bazapé n'a besoin d'intervenir, n'a pas téléphone, n'a pas appel, tout ça, tout n'a pas fait ma question. Je crois ce qui Nkolo Alingi, Tokosa Lango Mikolo Koya, n'a pas semaine Koya, tu remets un peu au fond la téléphone, qu'on soit appel, toujours un peu moins Kala. To meka mpe kosola aussi na bato basepelaka na enseignement to pe mate ya bana Congo na idée na orientation na bango o pe bazana ba makanisi ya ko bakisa je crois bakoki ko bakisa na mikoleko ya ko invisible to komi na suka bato bakozo bino ndenge nini bana Congo ya Londres matondo mingi papa le caisse na ngantsa ba numéro e bimi wana toza na website na biso www.banacongo.net toza na page na Facebook Bana Congo toza na Twitter na biso pe Bana Congo donc o nyonso ko contacter biso na ba numéro wana to na website na biso akozwa biso na ngonga nyonso donc tozali penza polele toza na besoin na bino boya kochapwa to botola mboka epa ya ba miyibi oyo bakanga biso en otage bazali bato ya misala ya mindele
ndenge tolobaka Rwanda, Burundi, Uganda baza na makasi ya kobotola Congo te. Soko babotola bakangi biso lelo na clé ezali bango te. Bango baza na kati ya association ya miyibi oyo ya mindele bayaka depuis 1482 tina mokolo lelo bakendaka te. Bakota kati ya bandeko na biso oyo basalaka lelo musala oyo ndenge tolobaki ba mese Rankin, ba mese Dunkerque, ba mese Bundek babanda kosala. Alors soko biso tozozela libération na biso na sima ya bato wana ekoya te. Il faut to faire face na bango, to telemela bango, to bunda nzoto na nzoto, mais to bunda na buzoba te. To bunda na mibeko na bolingo na misala nenge mfumuki mbango asengaki biso. Biso nyonso tozala nenge tolobaki ba demukalinga. To koma na même langage, même esprit, même compréhension, même détermination. To kokende kobotola mabele. Tozala pe na esprit ya ko se donner na combat. Bandeko mingi bayaka. Ote koko na doye. Oh boy koko tozana besoin. Soko le bélier, joie responsabilité boy. Akimi na e. Joie responsabilité boy. Akimi na e. Mais ozozela baninga bakendo bikisa po yo ya. Musuzo te na monike bosana mino mingi te. Poto koma mingi, il faut yo ya. Soko yo ozozela baninga bakoma mingi po yo ya. Donc yo za capable ya ko créer te. Donc mayele ndezo zanga biso totambola na mibeko na bolingo na misala ndenge mfumuki mbanga lobelaki biso boyeba enemi na yo poko kobunda bitumba bien poyeba pesika kobeta likofi matondo na bandeko bolandi biso matondo pe papa les caisses matondo pe na bato nyonso tozana bango elongo. Voilà, matondo na régie, tozana deo na régie, matondo na Coco Gina, matondo na Coco Gervais et Pai Bazali na régie, hein, régie les zalaki tozalaki vraiment inondé awa na kati ya Congo Synthèse na ba batali biso ngana lobi bon week-end chez vous, merci et na prochain numéro. Au revoir. Son entrée ici à son bureau, il reçoit...